Bonjour la famille, c'est toujours Gilmos Nakacha Chronique du Net TV. Bambote de partout dans le monde. Bana Belgique, bana France, bana Suisse, bana Australie, Canada, États-Unis, Océanie, Chili, na Chili, Argentine, ba Brésil. Merci na ba message na bino. Donc na zoyo kana déjà na monde atie bana Chine pa ya trésor kanza na pesio bambote ya tous ceux qu'osali. Alors lelo nazako confirmer avec force participation indirect ya Fally Ipupa na kati ya polémique ya Koffi Olomide na Cindy Lecœur. Comment expliquer mutu oyo azalaka chaque jour molobeli ya Fally Ipupa? Snani oyo manike chaque jour alobelaka Fally afinga ka batu pona Fally. Azolo bango chaque jour ke balobelaka Fally. Mais alobeke Fally asala boy na boy. Batu ya Fally sika kaka pona contradiction ya Cindy Lecœur. Batu ya Fally nisi bakomi kofinga Cindy. Fally Ipupa yaka zwa tabure to solola. Mwasi na yo, mwasi ya Fally. O ya mi bale chiza na ye nani nana. Kamaradi ya mere alia. Soki mere alia bazolo baza sima ya makambu oyo. Ye nani na manike c'est parce que ba connecté ye ba connecté mama Alia na manike et paya nana ke chap na ko Fally Ipupa bangonde baza derrière ya makambu oyo tellement que ba échoua ko sala ko fi mabe asala moyenyo so po ko fi akita baza ko lukisa sika na niveau ba leke la mwasi na ye ya sika po ba détruire ye kaka ndenge balinga ki ba déstabiliser inosbi sima ya rebo chulo ba échoua ki lelo ba mbazui même stratégie wana balingi ba salela sima ya Cindy Lecœur po ba déstabiliser Koffi Olomide. Ce botali bien album o mutunyo so bandai kolobake album moko original album moko ya ba tibe déjà et bandai koyoka album album légende toujours ka ba nzembu nyoso ezaba ku sirku nyoso ezanga monotoni banzembo zako yoka nzembo na elengi nyoso Fally Ipupa yemo ka remarquer ke album oyo ekoya ko beta ngai yango sika luki moya ko déstabiliser Koffi Olomide parce que bike soki Koffi bandi ko sala tournée ya promotion ekoya ko bebisa force ya nini ya formule 7 ona za ko benga formule 7 yango sika azu stratégie yako sala moyenyo so yako bebisa yako détruire image ya Koffi Olomide na réseaux sociaux Koffi Olomide bi mamutu mabe abi mam monsieur irresponsable bazako bimise sika ba kombo ya mabe puisque bango ya lingika a régner makambu ya Fally o mutu ayebiete mais biso ba to yekola Fally to tanga Fally to yebi ki e Fally un grand destructeur akoki kokosa monde mobimba juste pour azala la place azwa ba place tozo soki botali kutu nzembo ya Fally ko bimisa soki ml faso ko Fally ya lati bozo sentir que Fally za na kati ya nzungu te era za koyemba ba clip nyoso wana uzomona ke il n'est même pas là Fally a des problèmes internes ba problème za ko sua eza ko sala ye mabe ba problème ebele na yebite soki eza ba problème ya Nicki Menga na yebite soki eza problème tellement que bana na ye a mona ka bangote tala ka bangote je pa na yebite c'est parce que moi si chiza na yo ya mi moi si ami balé soki baza ko yoka na te na yebite bota la efa so za ko yi aza ko sala clip ne ya sika c'est comme si Fally aza en dehors na makambu nyoso za ko salema discographie makambu nyoso chorégraphie eza akome na koro ata mukete na makambo za koyemba on dirait ayaki na kaka po clipe salema mais ye intérieurement za na ye wana te c'est la même chose asalaki na nzembo na eso ki jaloux asalaki yango pe na banzembo lokola nini nzembo moko boye so ki santé banzembo ebele Fally komo salango a contre cœur azo sala ba clip on dirait lingite ba clip moko vite fait pourquoi parce que ba problème ye makambu nyoso alingika a gagné ba répercussion comme peut ko zongela esika ere comme ko zongela zo komele kilo moya digérer ba makambu ngo ezate
mutu moko aswana aswani sababu musicien nyoso ya Congo un musicien kaka et peza ko forcer batu bandi maye kaka oswani si héritier oswani si feri oswani si inosbi oswani si Koffi Olomide ozo swani s'appelle susu nani Fabregas kaka yo mutu nyoso onoti kotanga aswani ba fali aswani sakaye so et puis so kotali batu noti kotanga bakombo eza batu baza ko exceller bien na musala et puis jibe mpiana baza ko exceller pena bien mais komona sika fali batu wana nde fali a tila ka pena attention a sala ka moye nyoso media nyoso ya Congo balobela bangote media nyoso ya Congo baza la bouche be baloba te loko moko te soit baluka batu oyo bakoya ko boya biloko na bango musala na bango yango wana mais sika bakomi place oyo baeko simba place ba simba kate baeko koma place oyo il ne fallait même pas bakoma mutu lokola Koffi Olomide a façonna fali a façonna ye soka za komi benga nzambe donc ba créature na ye fali aza créature ya Koffi Olomide donc Koffi asa donc kutu koyemba ayeba kite a part kobina fali ayeba ki koyemba te mais Koffi a pesié chance ya koyemba a pesié chance ya studio a pesié chance ya poto a pesié chance ya kozala na passeport na vie na ye et puis pour votre formation eraza ko linga nikimenga boyaki c'est grâce ya Koffi Olomide nde nikimenga akende ko pesa fali pou pa chance grâce ya Koffi Olomide. Donc makambu nyoso fali azo sala na vie c'est grâce à Koffi Olomide même ata lelo azako loba yende boy na parti nyoso azako loba 50% eza grâce à Koffi Olomide soki Koffi Olomide azala kite nde tolinga toye ba fali te soki Koffi Olomide te nde alinga kya koma poto te soki nikimenga te nde alinga kya zwa mikanda te ozomona makambu zo kende za ko s'additionner donc fali na rien fait dans sa vie. Pour fali azala fali il a fali aller kana batu ebele fali kana Koffi avant Koffi fali ka travailler 4 fois côté koyemba côté kolata côté ba passeport côté komema epoto et puis na poto tellement que donc ayebi pe ko kolinga basite Koffi ko négocier nikimenga pesi chance et puis nikimenga fulie a pesi paye mikanda a pesi paye bana donc via fali zaka ya ko pesa bazo pesa ye mtu azwaka yango azana difficulté ya ko bimisa batu puisque yaza mtu azwaka atikala jamais ko bimisa atikala jamais ko pesa yango moya pesa batu na ye chance ba bima ezati musicien mo bimba zako vivre na orchestre pendant 16 ans 17 ans lelo depuis 2006 bozana orchestre mais mtu atamo kote aye binzembo na binote me batu lokola na zuka ka wera stone par exemple wera na de kaka na deuxième album premier deuxième album azako bimisa deja batu bazo bima bazo yemba eriche ba yebi kana niveau ya concert eriche ba yebi kana ba concert ayako bimisa nzembo boy pum danger ska fa pepe esali combien d'état pour batwana bayebana ba 2 à 3 ans maximum batwango ba déjà ba bandi ko yebana mais 16 ans eza 17 ans lelo batu ya fali bayebani te nzembo nini oyo bakiko présenter biso fali yemo kutu ayoka ka soni ya ko présenter ba musicien na public yango bomonaka badasaka kaka babinaka batikala jamais koyemba concert nini oboyoka batwana bapesi bango banzembo na bango ya FVT bayemba concert ezate concert nini oyo fali penda abimisa bato bi yo yemba nzembo na yo mobimba panda 16 ezate kaka ko intervenir na kobina et puis bango baza komimona ki baza danger panda ki carrière na bango soki obandi carrière na yote avant 30 ans, osa déjà malheureux presque. Surtout na Congo, puisque na ndenge ya pote za la avant 20 ans, il faut la déjà na carrière. Mais ce na Congo bazo pesa bino kutu, baza ko tila bino allonge ti na 30 ans. Fallait que ne 40 ans, donc abandaki carrière na ba 30 ans déjà.
abandaki carrière solo mais na carrière wana sika pendant 16 ans azoko kokobimisa batu te Kofi azu fali da 7 ans fali azalaki déjà fali na 7 ans soka Alexis kaka na quartier la te soki à peu près to batamu su 5 à 6 to bas to chaka ka 7 ans mais na 7 ans azalaki na banzembu et puis akusali carrière solo mais ye et pas na ye ezana ba 17 ans mais kutu nzembu apamba ezati et puis mutu wana ndebo zako lo bazar danger azar danger azar danger na kamunini vimo bimba azako yemba banzembo ya kupike kaka mwasi na ya kala fali azana problem ya bolingo asala erera ko linga mwasi ne wazana ye lilo sikal ngaye ah nikimenga siko za oza mwasi zalana fie zalana onere na yo wana puisque mwasi ya mobala boy chaque fois bazolo bazola la alalaki na boy abimaki na oyu sika mwasi nina ko resister mobala ya boy yango salaki bien ko benga na ye okay na yo sa ko sala vie na yo puisque mutu jamais ko bebi sa personnalité na ye a cause ya mutu lokola fali jamais yango nikimenga ponaki na ye nzela na ye ake nen esprit ya bien mais leloyo en tout cas, na mwingi na kota na sije mususu na tiki sije wana na kota sije wana kalamingi te awa soki lobi kuna na kopesa la bino sije moko boye ya bien bo sepela nango mais eloko na ko senga na bino bo soutenir bo protéger Kofi Olomide bo pesa ye respect ya poa na ye c'était monsieur qui a œuvré aza na famille aza na bana aza mutu na azana niveau moko na ba yusunduru mais Congo tozana tendance ya ko diminuer batu na biso ola ko pesa bango honneur ya ko pesa bango respect je crois bien c'est à cause de la galère nzalande ça la kabiso tellement que tozana posé ba vie tozana posé ba abonné ya ko tozala kana toujours la pona ko loba buzoba juste pour qu'on se faire les noms dans les réseaux sociaux et puis pour YouTube et foot à biso. Mais l'esprit a bien, ce que vous avez dit, c'est au craque à Kanzalate, ce que vous avez dit, c'est une bonne vie, vous avez l'autre côté, vous avez l'autre côté, vérité, vous avez toujours bien abattu. Dans le sens où vous avez dit, ce que vous avez dit, vous comprenez parce que vous avez la Corée du Sud, YouTubeur le plus riche, vous avez la Corée du Sud, pour 4 semaines et puis na kozonga de continuer ba émission na juillet na kozala na Brésil donc ba pro calendrier déjà ils na kozala na Brésil et puis na kozonga lisusu et puis na kokenesu na Japon na kosuk donc ngana na ni youtuber moko responsable na za wapona ba nini bambongo ya YouTube te. Na osa la émission puisque j'aime Kofi Olomide, j'aime parler aux gens, j'aime donner du conseil aux gens. Je vous aime trop en tout cas. To continuer ko partager ba vidéo, ko liker, ko commenter et puis si vous avez des suggestions, vous checka toujours na ba bio wana na se na place à commentaire parce que na tanga ka ba commentaire de temps en temps sur na zuita. Mais en tout cas, je suis du cœur avec vous et là on a aussi un abîme en tout cas bon moko bon respecter Kofi Olomide tout peut ça y est pour aza lissou nata et belete na monde si a pesi biso makambo belé tant ou yatikali nango il faut sepela nango a sepela nango tout sepeli ça y est bye.